Yeah. Chamuntu, chamuntu, chanzambi, chanzambi kwa. Makamu ya bezo ya makamu na bino obo lukaka ba emisyon obo zela rapena na Chronique du Net TV izo ya kala mingi te ba examen zo sila tikali na 3 semaines kaka au 4 semaines donc a partir ba octobre wana katikati octobre makamu, na, makamu ya bie ko zala makamu ya bien boko yoka makamu ba analize kitoko banalise intelligente donc dena ko ebisa bino de Chronique du Net TV ma sauveur si kaba merci na bino batoboza ko supporter chaîne oyo malgré que mbutu mbutu zo ko tapona ba examen merci merci à trop ba ne soutien na bino affection na bino avec Chronique du Net oyo à moyenne l'obélango penza et comme il passe tellement que beau c'est pélissant fort non c'est pela ya trop ya trop ya trop ya trop donc n'a pas de retour na robot sa nabinoté ma solo ya bien qu'on la toujours na ko même la bino banalise kitoko banalise intelligente n'est na loba toujours ba émission si les points ou ya za kochola bawaza ko bo dénigrer ngai na ko répondre binote parce que nga nazotala liboso na otala liboso to kende liboso ba chike zo sila kala mingi te to kita na Congo ba makambu ba changement de mentalité photo kotisa na Congo photo zongisa batu na nzela telema ke Congo koma ya bambrier Congo koma ya ba cascadeur mais biso sika Tolito zongi sa masolo na nzela Congo ya Lumumba Congo ya Kasavubu Foto zongi sa ngo na nzela na pointe Yango na kosenga na bino toujours bandeko na nga Chronique du Net TV Bosa abonné na oti kosala ba étude muke ba les faut sala ba travail mais na bino Monica ka faut ba repopé de temps en temps ezala la salle moi repos ya mon obeta moi tout parce que repos est le comme quoi est très important est très important quoi ça là on a ça là bas on a ça là na obeta ça moi repos ya mon obeta tour na obeta tour pour na blaguité pam pam baté parce que na fona zonga fona qui ne quoi assimiler les sous-sous fona assimiler matière parce que l'examen est au singa kaboué en tout cas na bino batu oyo bozoli ngangai ba bino bozako supporter Chronique du Net TV ba sandi bekate madi wembo Billy Rose Ariane Biatoire en tout cas merci à trop j'espère que bozako sepela toujours na ba émission parce que nazana batu oyo bazako même toujours ba mission bazako même ma solo na dimension mususu dimension likolo binomboko boyebi que Chronique du Net ezana nous bébé avec un an en tout cas tozo kende bien tozo kende liboso tozo kende vraiment système ya bomukamati tozo ko kanga bino déjà tozo kuta bino sika et l'autre na ko senga na bino na ba commentaire de temps en temps pour pesa ka ba suggestion bah si je suis bien monsieur Obino Bozako Linga na meme labino bah si je suis est très importante parce que soit to bandi ko meme labino kaka biloko obiso to lingi et ape moi ja yango bien monsieur za la ka bien soki ah et monsieur za la ka bien soki de temps en temps Bozako lia makambo Obino Bozana ngo posa na lingi tena banda ko imposer bino parce que imposition imposition de temps en temps ezakito côté ben monsieur toza ko sala kaka poto se pesa bino bino peso bo pesi biso ba ba suggestion ba point de vue na bino pona ba masolo ezala ya politique ezala ezala ya bareli ya religion
ezala ya musique ezala soki ya ba machine eloko nyoso bokoloba bokozala nango posa se bolingi na bemela bino batu tokuchela bino batu na ba écran ezala ba musicien akala o ba yokana kali susu te ba ya bakoko wana tokumemela bino na ba écran ezala batu oyo donc bozo se ezala ba batu ya actualité asika bozo mona bango deja sika si je suis na maboko na bino bo sali sa pe muke bo chia nanu na ba commentaire soki bolingi ba emission ndenge nini na chronique du net tv oyo comme ça na banda komemela bino ba makambo oyo bozana ngo posa e kozala nango pe kitoko alors ba quartier toujours na zo komana ndako ndako na nga etage za liboso wana nazana 19e wana nesika na zina vandaka na building wana zana balusa kamera ya esika bakomi na good life fitness na lobby yango na bino watu kozo antukisika boya kolukisa nga lisusu na boye moto ya koluka nga akobetela nga porte posika naza likolo kuna na likolo kuna kuna likolo po yeba sika numero pe na niveau esika naza kofanda eza pasi alors ya toujours dans les beaux zanga mtu na bino Gilmas ndenge na lobaka toujours bamboti mboti na noti koloba avec Jise Muzungu mwana poto ya tongo Jise Muzungu mwana poto ya tongo ba Douglas Ngongo mwana Ottawa 3 fois par an canadien ba Alec Muni ba DJ Amisi DJ Lukombo salon élégant et pas ya Vienna biso propre Vienna biso ya kati Albert Kamba, les Kinyosi, Auré Mouepou, en tout cas, Bambote Nabino, merci Nasipo Nabino Chronique Dine TV. Bon continuer à consommer, Nazoka, ça va continuer à consommer. Ba émission, bon continuer à consommer, ba émission, bon continuer, bon l'embatté. Nakokata po, moyenna que les nana kota kota, bota la ici, Nazoko kote les ate. Alors, Nazana Bino toujours dans la chronique du net. Bon continuer. On est ensemble. À la prochaine. Nalingi Bino trop. Ba bisou Nabino Yangoyo. Ba suggestion d'un autre colo. Ba ezala toujours. Wana botting et langa. Ba suggestion est belé. Comme ça, naïe. Ba si canini. Namemé la macam ma solo. Et si canini namemé la macambo. Nana Lingi Bino trop. Chaîne la chronique du net. Ezaya Bino. Et ça y a biso tout. Et tout comme ma famille, ce bolingi, vous en avez posé. Twice, oh, once only. Oh, we didn't plan.
4 days, my dad. But you go and come back, it's just like 2 hours driving one way. Remember now, you are super busy because you have lots of homework.